Voilà. C'est Naïvi que vous êtes bien. Hein? Donc, vous êtes très bien par la grâce de Dieu. Maman dit, bonjour, maman couturière. Mati couture, un bisou dans la maman Benz. Hein? Maman Benz, il est dans la cuisine. Voilà les autres hommes. Hein, ils n'étaient pas prévus. Vous en avez le oh non, comme kata. Non, sur le nom de binois. Voilà. C'était pas prévu dans la cuisine, mais il est tombé que dans la cuisine, on a les cabotés, tout sur la biseau, mais dans la cuisine, les gens ont un bloc on a un coup, mais on a profité tout sur là, hein, tout sur là, sur la caca, hein, hein, maman Serge, sur la caca. Voilà. Alors, les lots, na poisson, hein, na ça poisson, mais na on a kuna na tiki biloko na moto awa. Na ngulu, voilà. Na ngulu, voilà. Ah na on poisson, na pondu na ngai, pondu na ngai na lamba qui ont déjà ils ont un frigo. Voilà, na on tient pondu na ngai pembeni. Awa, na ça la loso. On a bana, hein? Loso. Ah non, ça n'a pas loso. Là, on a roulé dans foufou. Hein? Non, on a dans foufou les lots. On a ma kemba thé, on a pomme de terre thé, on a loso thé, on a dans foufou, on a dans lamba ka foufou. Eh, maman ti. On a lamba ka foufou. Eh, maman. Voilà. On s'est habillé. Voilà, on a continué comme ça. Voilà, si on a poisson à qui ok. Quand on a poisson, il faut que poisson. On a Thomson Makasi. Makasi, bien Thomson. Ah, Thomson, on a le lien quand même bien. Voilà. Aïe. On a chango. Ok. Donc, est-ce qu'on peut assaisonner en vrai? Voilà, on tient au citron, hein. On a un citron de poisson. Voilà. On tient au citron. Voilà. On tient au ail. On tient ail à poussière. Hein? Ail à poussière et côte. Voilà. On tient souris. Bouillon, il y a poulet. Hein? Après, c'est l'équipe, imagine, on tient un bouillon, il y a poulet. Voilà. On tient le minute. Natchesco poivre noir. Natchesco poivre noir, ils ont un poisson, hein. Poivre noir, ils arrêtent bien. Voilà, natie poivre noir. Voilà. Alors, natchesco mungwa. Voilà, natie mungwa. Ok. Natie mungwa. Voilà. Non, c'est sango, hein. Pour mungwa. Et quand tu as un katia, poisson, hein, non, ça me bleué. Voilà. Pour mon repas, un katia poisson. Voilà. Mon petit, quand mon repas, tu as bien. Comme ça, après, tu as kalingango, hein. Ma kalingaka. Voilà le tiki poisson et quand tu as l'assaisonnement. Ah, on a ça l'osso. L'osso à bas, l'osso on dirait belli déjà. Ouf, et belli. Et c'est belli non? Voilà. Alors voilà, pour l'osso c'est belli. Voilà. L'osso est belli, mais il faut caméra. Voilà. Alors, on a le score. Ah ouais. Ah non, lamba ngulu. Voilà. Ah non, lamba ngulu. Merci la salle qui on a tiango déjà. Eh non, lamba ngulu. Ngulu et bien au pembeni na pondo. Voilà. Nani na sepi le nom de poisson, mais papa. Namba na sepi qu'on vient d'avoir mon ngulu. Voilà. Na tiango. C'est le rindembi. Litungulu. Hein? Et c'est carne de cerdo. E questo cebolla, apio,
moscada, ajo, des pols. Voilà, nazo sala tomate, hein. Na sala tomate, on a rotiamo na ngulu, hein. Na osali la sauce en ngulu, voilà. Na longo nino. Eh, bandeko, la vie oyo, il faut malembe. Malembe na vie, surtout les tozaki na sujet na biso, il y a divorce, hein. Il faut vraiment toujours prier quand il y a la fois passée. To prier makasi pour na ba couple na biso, hein, parce que makambo ebele. Eh, ndeko moko boye ya mobali azali na mwasi na ye balingani makasi abengisi mwasi na kine mwasi ayawa ndeko wana pa mobali asalaka tomate yango kitoko eza kitoko makasi epesi na mposa nalia yango voilà mwasi sikoyo mobali asalaka atika mwasi na ndako ayebi kake abengisi mwasi esika mwasi nayebani na bato ate azali na confiance ya mwasi mobali akenda mosala asalaka miko mosusu mpe ayaka avant miko mosusu mpe ayaka retard eyosala ke mobali kaninga akenda mosala bongo moko mosusu boye esprit moko etindi ye kaka azonga na ndako azonga kaka na ndako boye akuti mpe ka porte ezalaki abeti nini sonnerie na se abiso tobenga yango timbre moto afungoli te abeti mwasi na nga na bitidi naza so nazongi so nabeti kaka sonnerie o timbre afungolaka koma lelo afungoli te boye aza te oyo aki ayebi ayebi mboko te ayesika bandeko mobali mpe azalaki na clé ya ndako me abetaka na ye ti sonnerie mpo ayebi ke mwasi naza na ye na ndako mobali sikoyo ekosala ke azwi ka afungola afungoli kaka moto afungolela ye te akoti na ndako na salon moto aza te aobelela mwasi moto azo nzima te abi nini yango yeli mwasi nanga akoti na chambre boye akuti mwasi na mobali mosusu na mbeto ya mariage na mbeto na bango na lit conjugal nde tolobaka na français akuti mwasi na mobali mosusu mobali azokamwa mobali alingaki ete crise mobali asali kaka makasi ya mwana mobali azwi maîtrise mobali atuni mwasi na nga oyo mobali oyo bayebani na ye wapi parce que mwasi na nga oyo aye na ye awa sika azalaka ne awa te aye sika na mboka oyo sikoyo bayebani na mobali oyo wapi bandeko mobali trouble ezwi ye abimi kaka malembe akititi na se alimbala moko mobali wana mpe alati bilamba akimi mwasi akiti na se alandi mobali aosenga mobali bapardon mwasi mobali ayebisi avant na ordonnance na pardon eyebisanga mobali wana boyebani wapi parce que yo ye moko osi oyebani na motu te oyebani na mobali wana wapi mwasi akokoka oloba te mobali akoti kaka na ndako azwi biloko ya mwasi apesi aboki libanda esi kende lokola mpe nano ozwi mokanda te kende nalingi nazala nanga kimia mwasi abandolela ndosenga mobali pardon nzoka nde mwasi ntango atikalaka abetaka na ye batour abimaka na ye ayengayengaka ne aza na contact na mobali na ye moko akala bazala na ye mais aza mpe ka na Europe ame na mboka mosusu aza na France sikoyo esali ke mwasi azali na contact na mobali wana mosusu esali ke ti ndenge azali na kini andosongi na mobali ndenge na kala bazalani na kini mobali yango sikoyo ayaka poto azali na France bazalaki na bango contact basololaka tina nde mpe mobali oyo awa abengisa mwasi azali kaka contact na mobali na ye wana esali te jour mosusu mobali yango abini fona ya kotala na mboka na place ozalaka mwasi mpe apesi alayebisi mpe kombo ya mboka alibanda osolola kaka bivu okoma nde binga azomona poto nayebi na obunga te bandeka kozwa na telefone ti mobali wana mpe azapela bakamarade mosusu na mboka oyo mwasi wana azalaki bika babiso bato mangala tobungana te bakamarade wana nde bayebiseke wi mwasi moko ayesika uti kini boyeboyeboye aliabi azalaka mwasi na wana kalaki me mwasi wana
na mobali na bengisa bi esa na ngilo te na okeka otala ye aza camarade na ngai alaki mwasi na ngai na kini nde kokoma mobali wana akomaki ayaki kokutana na mwasi wana alors ekosala ke mwasi wana sikoyo mobali na ye ayekokanga bango ndako na mobali mosusu mobali yango akimaki siko mobali mpe alingi lisusu te mwasi siko azoyeba te akokende wapi mobali mpe ayokita wana ayebisi kende nalingi lisusu te mwasi aza mpe na mbongo te eloko te mwasi azolela ale batuka ya biso ya bakongolais bazwi bavandi bazobonzela mobali wana sikoyo mutu mpe oyo mobali mpe aboyi na ye abe alingi su te koma mwasi eke esali makambo ya ndenge wana yango wana eza pasi bamakambo yango omona kote mosusu mobali nde asali mwasi kote mosusu mwasi nde asali mobali donc nga nalobaka mabe ezalaka esika mibale mosusu mpo omona mobali moto asali mwasi mabe omona mosusu mpo omona mwasi moto asali mobali mabe sikoyo mwasi wana azolela libala na ye sikoyo ekufi akomi sikoyo kobenga mobali oyo wana oyo ayaki wana ayebisike mobali na ngai bengani ngai aboyi ngai linga lisusu te mobali na ngai mpe alobi ngai aza esika otya o te nayebi te sikoyo tosala ndeni mpo nga mpe awa navandaka mpe pa nakota libala nakota na ngai libala donc aza nani babani mario nakota libala nani esika mpe otya o te nakota na ngai libala nazwa mokanda na nsima ya mwasi na ngai oyo tofandaka na ye mwasi wana sikoyo atelenga na bandi olela abebisi libala na ye omoni bandeko yango barelation ya kala oyo eza barelation moko ya kozongelaka te ntango omoni mobali yango ozalaki na ye akonsidera yo te apesa honneur te abala yo te asundola asakani no asundoli na ye yo nzambe ayokeli yo maka apesi yo mobali honore mobali oyo nzambe apesi yo honore ye koke tobebisa libala no a cause ya mutu oyo asundola eza kaka similaire neti lisolo na betaka la fois passé omoni mutu oyo azozwa na valeur oyo alingi yo eza oyo atio na ndako na ye avandi na mpasi na bisengo bo vivre ensemble mais baoyo bayaka wana alingaki yo ntango ozalaki na ye apo atiki yo akini kobala mosusu bazala mibali teke ayeba ozonga na ye non osili oteyi oza mpe na libala na yo omoni eza pasi nyonso ya maboko eza pasi bandeko eza bien te sikoyo mwasi azolela te elengani mobali wana sikoyo aza na raison na ye ata bible mpe lobi okoka mwana mwasi na yo te sauf kaka ya sujet ya infidélité soki ezalaka infidélité ekoti nde okoki okabwana to mpo okoki olimbisa sikoyo mobali wana aboyi na ye kolimbisa o aboyi na ye mwasi sikoyo mpo esika ozwita na mokanda te bozana na bademarche aliyoka lisolo ozalaka na makango wana kala sikoyo ta aza mpe na esika otya ye te antuka biso bamama tozwama ye totika na babuzoba oyo tozala nango ozwi okolo ye poto mobali ana asundolaki yo olingi oprouve ye ale koprouve na yo olingi oprouve ye eza nde sikoyo mpo okende ozongela ye olatika yo mpo oza na poto aosakana na yo abebisi lo libala na yo donc faut tokeba donc tokeba awa naotya matungulu naonikango na tomate naotya nyonso te ndambo voilà natiki mosusu ok faut tokeba ye bandeko tobatela mabala barelation ya kala kata bosana so alingaki yo alingaka bala ko mabala oyo te alingaka yo te aoyaka po détruire oyo ozwi donc tozongela barelation ya kala te donc c'est ça faut kokata barelation nyonso ya kala ntango obali déjà ozwa engagement na moto mosusu baengagement nyonso ya barelation ya kala faut kokata yango surtout oyo ozalaki bakope bakosui banini faut kokata po eyaka kaka kobebisa to bino okanga motema nakomisa kaka camarade na nga asi na bali esimba te po oyo aza na motema na te pe oza kaka camarade simple aza na motema moko ya bien te ya koluka kaka détruire libala na surtout biso bana basi mobali wana yo omona kaka po tozalaka bakopine azalaka kope na nga comme na bali na komisi kaka camarade na nga tokoma osola so kaka lokola bacamarade keba basakana na moto te yo ozwango na ndenge ya bongo ye mobali kuna ozwango na ndenge ya bongo te ya bando wana esprit moko kaka neti lokola bosi bozalaki
bozongisa kaka relation, bozongisa kaka relation, mais objectif ne ezalaki ke azwa yo bala ou non, ezalaki a détruire libala na yo otikala bongo omoni aolulo poza na ndako libala omoni soki alingaki yo vraiment alingaki abala o ntango ozalaka na ye kala comme abalaka o te seka alingaka o te lokola okomi na ndako libala sikoyo soni wana esalaki aya sikoyo aposa neti alingi yo po détruire libala na ota sikoyo o wana akimi mwasi sikoyo azobani balibala na nge ekufi mobali na nga lilinga te ayebisiki nga na otyo wapi nga mpe nazala na nga mario ata bino moko ozalaka mario bongo oyebaki mwasi ata na libala mpo anini oyaki nyonso wana foti ya mwasi agarde bacontact ya kala il faut kokata tous les contacts ya kala omoni o te tozana biso kaka bacamarade simple non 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 kata contact wana mpo eza risque eza moto yo obebi solo libala yo obebi solo libala na opamba kata contact wana ya kala ta mwasi libala ni ebebi libala na ye ebebi mpo anini agardaki contact na copain na ye ya kala osi longtemps ye asa abalaki omoni donc tokeba bamama tosala na moto te ntango ozwa engagement na motu moko respecte engagement wana so omoni ke okoka te tika uswati sambela nzambe asunga okangola apesa makasi okoka kozala fidèle na engagement oyo ozwi donc c'est ça motu na makasi na okoka te voilà totala ngulu na biso susu Rebecca rebebe mwana Londres mwana Angleterre na Londres voilà ngulu na biso ebeli awa sikoyo tozokende kokalinga yango mama Benz tokekalinga ngulu voilà les amis ngulu esotaka faut attention ntango okalinga natia huile na moto voilà naosalela kikalungu mibale popoile awa oyo naosalela naokalinga poisson awa naokalinga ngulu na ponya moko eza mwa libulu mpo ngulu soki okalinga namunza mkomona ngulu soki okalinga esotaka voilà baposo na mwana ebeta bakano bomona na ozipa ngo donc naosalela de poile kikalungu mibale boya utiliser d'eau certaine aquí voy a enfriar nuestro cerdo, carne de cerdo, aquí voy a enfriar nuestro pescado, voilà. Ah no, carne ngulu, voilà, pues sotaka esotaka makasi tata na miki mulai kanela na ngai eza mokuzi nga na eza mulai voilà. Natia huile nazi nango échauffé après totia huile mpe umela te maman Benz voilà nana pondu nana pondu na ngai là pondu na ngai na lamba yi déjà yango na check on a bol na garda ki on awa yango nde tolia yango pembeni na ngulu pondu moni pondu voilà na lamba ki opena na huile de palme nasalisha na mwa huile d'olive ok tulia pondu na ngulu pembeni na tanchan esa soli na poisson vale Thompson nde tonbenga na kini donc chauffant mon frigo non na tiens côté malili makasi te eza na frigo voilà natia l'huile naokalinga yango ngulu naokalinga yango na l'huile d'olive parce que ngulu ezala graisse nango wana ezala mwa bien te nakalinga yango na l'huile d'olive mpo l'huile d'olive eboma makasi ya graisse ya ngulu voilà natie l'huile d'olive mwa quantité voilà bébé voilà l'huile d'olive bato ebele balisepela nango te mpo boyeba osalela yango te bato ebele bayeba osalela yango te l'huile d'olive eza bien so olingi osepela l'huile d'olive ntango oshofa yango ebela eya lokwa mafuta mbila ntango tolambela yango
tosala yango soki ndosala yango sauce nde tondosala na Congo tondotia mafuta mbila échauffe makasi bango bengango nini ekalingami échauffe makasi sur la mobesu elongwe après okalingi poisson après olambeli osali sauce ezaloma kitoko eza ndenge moko mpe na l'huile d'olive mafuta mbila soki otiango na moto sur la mobesu elongwe bien te okalingi ba sauce ebima goût kitoko te mafuta sur mobesu mwa biloko ebima be eza ndenge moko na l'huile d'olive l'huile d'olive mpe so olingi olambela yango ebima bien elongola goût nango wana oyo bato oyo basepela nango te otiango na moto botika yango échauffe pende ezwi moto makasi sur la mobesu nango wana elongwe après osali yango sauce après osali banini omona ekozala ta okoyeba kutu teke biloko oyo balambi yo na l'huile d'olive voilà et puis soki osala bouillon na l'huile d'olive ntango otie l'huile d'olive kotia na lutu te kobalusa te ezaka neti mafuta mbila tika ngo etoki biloko etoki esangani solo wana mobesu ebeli après obalusa soki otie l'huile d'olive osala neti osala baluile ya girasol to ya tournesol so bengango girasol otie bongo neti oyo ozalakisa bino neti l'huile oyo tournesol okoki kotia na tournesol obalusi na biloko directement ezango na problème te po yango déjà basi balongola sur la mobesu wana basi raffiner yango voilà mais l'huile d'olive eza mosusu raffiner mais ata raffiner yango sur la mobesu esilaka te raffiner yango en espagnol nayebi te na français soki ezala bon tant soka ça voilà ezaka yango toseka voilà alors l'huile d'olive ezalaka balongoli yango sur la mobesu wana mingi te balingango ezala vraiment naturel pour bato bakosala makambo ebele voilà par rapport à l'huile à girasol basalaka déjà bachauffe yango déjà baraffine yango solo wana elongwe voilà alors ntango olambi huile d'olive il faut oyeba eza neti mafuta mbila neti ana okalingela yango ngulu nazochauffe yango solo mobesu wana esila mwa ntango okalingela ezala ata na solo wana te so nza masungi na otindela no biloko na WhatsApp na Bluetooth bomeka oyeba teke nalambi biloko na l'huile d'olive voilà ok kuna mpe l'huile na biso mpe totia sikoyo huile na biso ya girasol sikoyo poisson nakangi wana na l'huile ya girasol parce que poisson ezalaka mpenza na graisse mpenza te voilà totie huile na biso ya girasol mpona kalinga poisson voilà. Ok. Non, c'est là aussi. Voilà. Voilà. Ah, c'est quoi? Il a déjà évendu pour chauffer ma casse. Voilà. Voilà. Toujours kalingangolo. Kalingangolo. Il est chauffé. Dans le cas de ce quoi? Mon, c'est donc, il est à ma cano, dans le jupon. Non, mais non, ça, dans le jupon. Merci, ça n'a pas de sang. C'est à ma cano. Quand on calme un goût, il faut faire attention, vite ça. Voilà. Goût le moyo, toujours kalina. Beta bakano yango na zipi yango beta bakano il faut zipa pour on battre les longueurs si longue baby on to ça sur la ligne exacte voilà pour zala la présence voilà là mais la mon coca na ninga coca ya nous on ninga coca ouais c'est juste coca mais qui ça mon thème ninga coca makasi na basandamu moi coca on fait la publicité ninga coca makasi ninga coca makasi coca oyo eza na sucre te eza zéro açúcar, no tiene azúcar ni nada. Donc, ils ont un sucre té. 0% de sucre. Donc, on a tout petit.
Nitatia ni tinti zake wote kana ni tinti. Ozonamba okita monte. Voilà. Reka ni mama. Bon tout ça va sauce na biso. Caméra na ngai. Là nazo mulai ko na caméra. Eh, kokama. Voilà. Ok. Voilà. Parce qu'on a le poisson. Le poisson peut déjà ici échauffer ma fouta. Voilà, ngulu na biso ebeli siko na ke lokali ngaba bani sauce na biso mafu oui na biso na kali na ngulu eyinzi na ngote eza na ngo bien. Voilà, ce que yinda ki na ngena changer mais le ko eyinzi te na ke kali na ba tomates. Voilà, c'est matungulu na ke poiro na ke ail. E questo cebolla, guardo, ajo e apio, ma c'è per celery. Voilà. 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 Questa è la sauce di soia, tomate. Poi togliamo la viande di soia. Or, viande de porc, en espagnol, carne de cerdo. Viande de porc, en espagnol, es carne de cerdo. Vamos a preparar nuestra salsa para poner en nuestra carne de cerdo. Entonces, el suelo que viene bien, ah, bandito, nanga. Poco prier mingi pour ne pas couple. Oh, mon chéri, on s'en. Quand moi, je suis en train de c'est vous over. Oh, le bangando qui me m'a une balai. Baba bongo, akude na mbula na mokili. Ndelo ndeko na biso moi c'est sali. Mobali pa boy na ye. Boy na ye. Ali yisute. Mobali ni na ondima. Oh, kaka vraiment, aka motema bonzambe pona kolimbisa. Infidélité eza mabe. Voilà. Photo ke banango mutu oyo akoki na mokili aza te mais faut koprie nzambe apesa yo motema ekozala fidèle envers ton mari, envers ton épouse. En tout cas, c'est très important. Il faut prier que le Saint-Esprit nous donne un cœur bien disposé ou bien un cœur de fidélité. Français, climat espagnol. Hay que orar a Dios que nos da un corazón de fidelidad. Para amar a su esposo, a su esposa, a su marido. Es muy importante. Infidelidad es muy mal. Hay que dejarlo. Vale. Voilà. La vie infidélité, ça m'a bien fait aussi quand même. Ça me l'a fait sur mon thème infidélité. Voilà, tout continue. Donc, ça, les autres, top à top. Voilà. Tout ça, c'est tout sauce, na biso na katia. Et puis là, on a dit ça. Voilà. Voilà, nous avons dit ça en gros. D'autres sauces. Voilà. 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 Nous allons essayer de faire un petit peu de tomate et de mongote. Voilà. Donc si on se fait épo quand même. Voilà, poisson na biso ebeli. Nakanga siko mwa matungulu pona tia. Ok. Ah, sikoyo totala ngulu na biso. Wow. Etoka bien. Voilà.
Tiens, on te dit là. Voilà. Voilà. Poisson na biso yango yo. Na tia matungulu na poivron doux. Piment doux plutôt kolimisa. Piment doux ya orange, ya jaune plutôt. Na matungulu na moi céleri. Et ça moi c'est bon, hein Rebecca. Bébé. Moni. Voilà. À la table biloko ezo bela nango, ngulu beli. Na nungola basani na salite on a salé yawa. Voilà. Na sulango. Na nettoyer yango. Voilà. Na nungola yango pour placer tika la espace tika voilà. Oui, à laver plateau. Para que se quede más espacio. No tengo más espacio aquí. Voilà. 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 Biloko na biso ebeli to na siko fufu. Ebeli to. Moni ebeli siko fufu. Loso pe ebeli ki nango. Moni loso pe ebeli déjà. Fufu. C'est pour fufu. Voilà. On est ici nous sommes au photo yo. Moi il faut faire une fête kuna. Voilà, hein? Pour te dire à 2 personnes. Hein? Ngatana mi amor. Mi amor. Oui, mi amor. Mon amour. La commune est au Ibakaka. Hein? Au Kangai, ma papa Nangai. Moi et mon mari, on va manger du foufou ou les foufous. Voilà, on a la masse pour foufou. Voilà, on a la semoule. On a la scoyo. Tu veux on poto. Voilà. Masala poto na ngai eza mo makasi po tant on tient fait qu'il n'a pas sous semoule. Voilà. Masala semoule, on va le savoir. Voilà, bon on est na sala poto na ngai na semoule, na sala ngo vraiment makasi boye. Pourtant on tient fait qu'il n'a pas sous semoule. Oh ah on tient fait qu'il voilà. Natinda mpa. Oh awa na obakisa semoule te. Natika fait qu'il semoule na sele poto vale. Este la comida de Africa. Fufu se llama fufu. Semoule de patata y fécula de patata. En Africa, hacemos con maíz, semoule de maíz et fécula de ayuca. Ayuca c'est manioko, hein? Maïs c'est maïs. Voilà. La salle en mouboué. Voilà. Au moins, il m'a parlé au fufu au bas comme au caoutchouc. Voilà. Voilà. Pour faire un biseau, au moins demi caoutchouc sambouma. Technique de foufou. Ça là, poto no ya semoule. Ça là on makasi. Tant que tu fais qu'il et ça là qui est dans un maté. Voilà. Moni. Si quoi on a ça là ndi na zana sem na mama boye. Na sala siko na kati. Moni na sala. Na kati boye. Na tie awa. Na tie. Voilà, ndinga na sala ha.
C'est beau. Après, ça la ronde. Moi, le cas ça n'y a pas et ça le bien. Voilà. Spoil, non, tu as un 5 dans la. Voilà. Mais tu es foufou dans la. Moi, je vais en vrai. Voilà. Voilà, il y a sous quand même. Voilà. Tada, bon, il faut soin. C'est trop. Voilà. Allez, nzongo, namai. Voilà. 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 Ah, on a reçu l'os pour la vana. Bana moja na bango l'os, Bana moja na bango l'os. Oh, écoute, na bango. Balia na bango mingi. Possible. Voilà. Voilà, alors tout ça, boule de biseau, Voilà. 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 Voilà, la silisi nangai. Merci à vous. Biloko, na lambi lelo yango yo polu o nse vino déjà. Ezaki déjà na lamba kiango, ezaki na frigo. Ah, toza na poisson. Ah, toza na ngulu na biso. Ah, toza na loso, pe toza na fufu na biso. Fufu yango. Voilà, fufu na biso yango yo. Et ni kitoko. Voilà. Qu'est-ce qu'on retient à la table? Bon appétit. Bon appétit. Merci. La bino surtout. Zambé. Apambola bino. Voilà. Pour les miens, les akotoyo. Voilà. Merci à vous tous, la famille. Je vous aime bien dans l'ongola. Bon, la pédinga peut prendre l'ongola. Voilà, la ligne bino mingi. La silici. Merci d'aller au bandeau du bébé à la fin. Merci la famille au YouTube. Merci la bino surtout. La ligne bino mingi. La pesimbote. La petit frère Nanga. Rafi Kundi. Patron Raf. Il y a eu un mot à Nati au Rafa. La pesimbote. La petit frère Nanga Sam. Pasteur Sam. Il y a eu un mot on est ensemble. Petite soeur Marissa. Vous s'abonner à Victoria TV, Victoria Cuisine TV. Vous s'abonner à Makasi. Vous liker, vous sentez like et activer cloche à notification. Et ça va bien. Voilà, que Dieu vous bénisse. Dites mon ami Mikolo Oyo Ezoya. Na bo sente nana lusala na Belgique. Makopa nana. Karine Kiata makopa. Nikleti landa. Makopa, nous avons pas de bino bandeko. Nous sommes bolandi Lisette Mboye. Que Dieu te bénisse. Voilà. Nalingi bino mingi. Ndeto monani. Bye bye bye.